Yo oza nani? Naza semeki Edingo. Edingo aza wapi? Etamboli mikolo moko akufi. Ah. Tokota kutu tomona na lopango, bato bamonaki lopango yango. Tokota mpenza, yaka mama, yaka biso ye oyo ndako ya lopango ya Edingo yango oyo. Moto akufi, matanga ezalaka te. Eh, bato na soloka ntango nalobaka ale bomoni nga mabe. Bazali banguna oyo balingi mpasi mwa Kimbangu te. Oui. Bazokosa ke Edingo akufi. Ouais, ouais. Mais naza en vie na pouvoir ya papa Simon Kimbangu. Ouais. Kiangani ye aza kosimba ngai. Ake epa wa sense. Wasense aza nani? Wa sense aza quartier na ye. Quartier na ye ya tout va changer. Ya tout va changer. Nde abengisaki ye vie oya nanu tosolola. Voilà. Asunga vie na ye ndenge ezalaka toujours. Yango akendaki. Mais bosi na bino information moko te oleka maliwa moko. Information moko te ko akufi boye boye. Bongo sikoyo na bato bazoloba ndenge wana oloba na bango nini? Batika makambo wana bazoloba vie azali vie. Naza na bomoi, naza nzoto makasi, na ngonga na nguya papa Simon Kimbangu, tokokosa medaille te waya ba satan. Okay. Oyo balingi te edingwa mpa na papa Simon Kimbangu. Eza boye Edi. Mais bakolonga ngai te. Eza boye Edi. Papa Ngizimba Simon Kimbangu Kiangani ye nde ali Nzambe na ngai. Okay. Ye moto azosala nyonso mpo ngai nazala en vie. Merci. Zakari Mwamba, Petit Zacle. Zakari Mwamba, Petit Zacle. Zakari Mwamba. Allez, Petit Zacle. Petit Zacle. Petit Zacle Mwamba, papa na prince. Mama, tolobi soki na pongi. Eh, kombo no nani? Angèle. Angèle, yo oza nani? Naza semeki Edingo. Edingo aza wapi? Etamboli mikolo moko akufi. Ah. Tokota kutu tomona na lopango, bato bamonaki lopango yango. Tokota mpenza, yaka mama, yaka biso ye oyo ndako ya lopango ya Edingo yango oyo. Moto akufi, matanga ezalaka te. Eh, bato na soloka ntango nalobaka ale bomoni nga mabe. Yalobaka mingi, yalobaka mingi. Nakolobaka kaka ti mokolo nakokufa. Nakokufa mpe nano sikoyo te mpo naza nano. Mpo na koconfondre bino bato na soloka. Oh, yalobaka mingi, yalobaka mingi ye oyo. Eh, yalobaka mingi papa po Salimba alobaka mingi. Oh. Soki baza na Brazza, eza pasi mingi. Baleka même vers firme. Mama, loba nanu. To na bandi lisusu comme azoreka azoreka mpo na biso tolamusi ye na chef de cellule tobeti lopango balamuki. Mama, kombo na yo nani? Angèle. Angèle, Angèle aloba yo oza nani? Naza semeki Edingo. Edingo akufi, yo obombi ye mpo na nini? Ah, akufi te. Tozalaki na semaine passée nyonso tozalaki na ye awa maki to bande komitungisa sante nde papa Matondo nde ayaka awa kotala ye. Chef de cellule, hein? Oui, ok. Omoni chef de cellule azwi information donc alali te ngambo nabengaki Alpha, nabengi révérend Nunu ya Matete, nabengi petit nanga Alpha, leki ya papa Roger. Donc babengi papa cellule, chef de cellule butu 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 yango wana tongo alamuki mpe aye tongo tongo tokutani awa. Ah, bato na soloka bokotika makambo na bino te. Meloba mama bakendaki mokili nini? Bakendaki mardi na ba 10 heures. Ake na ye mpe Ake Brazzaville. Eh, ake Brazza mardi. Ake ake pa nani? Ake epa wa sense. Wasense aza nani? Wa sense aza quartier na ye. Quartier na ye ya tout va changer. Ya tout va changer. Nde abengisaki ye vie oya nanu tosolola. Voilà. Asunga vie na ye ndenge ezalaka toujours. Yango akendaki. Mais bosi na bino information moko te oleka maliwa moko. Information moko te ko akufi boye boye. Bongo sikoyo na bato bazoloba ndenge wana oloba na bango nini? Batika makambo wana bazoloba vie azali vie akufi te mpo soki akufi biso nao na ndako. Et puis Edingo akufa mbele mokili mobimba ezolobela deja Edingo akufi. Banda kutolani te. Edingo aza moto pamba pamba te. Nazalaki na fandi kaka boye lokola kaka bato baye. Mawa leki. Yo, chef aza wapi? Ye aza te. Est-ce que likambo ya liwa? Facebook tobandi kokota ba telefone. Et puis Edingo akufa, mais Edingo aza lokola Papa Wemba, aza lokola Emeneya, aza lokola Bawera. Sango Edingo akufa ayebana te. Akoye monsieur, bongo moto abengaki. Oh là là. Bon, le mal mpe kaka mpo batelefone eza nano te. Yango sikoyo eza mpo telefone réponse moko eza te. Tota babaki bazonga lelo. Bakozonga lelo. Obi dimanche so bazangi lelo te, ba dimanche lundi bakozala awa. Ok. Malamu nde mabe eza mpo toza na contact moko. Oza numéro ya Wasense te? Wasense mpe aza numéro na ye. Nga moko aposalimba mwana Matete, né et grandi à Matete depuis 1960, nabomaka mbula nanga te, 60 ans d'âge, mais très beau jeune kaka. Oh, bino bokotika makambo te, bato na soloka. Ah. Papa chef de cellule, olobi nini? Vraiment, bon, nga heure oyo tozalaka deja na cellule, mais na ye na mitungisi parce que bapele oyo nga nazwi, nga bino nakobima chef de cellule ya zoba, ya zoba, parce que naza na mutu oyo ya monene oyo biso tozokamba awa. Papa apesi responsabilité. Voilà. Alors na minute oyo tomonana kaka te, on dirait tolandelaka ye te. Ok. Donc yango wana omoni apo Salimba, papa José Masala abenga nga journaliste international, nakiti na terrain mpo nazwa vraie information oyo ezopanza na mokili mobimba. Ozomona image ezokende mobimba ndenge wana, ndenge wana na bajaket. Biso toza bana papa bakomba. Basoda baya mbangu. Basoda bayaki ah bon? Basoda bakosala nini? Basoda baye. Baya kovérifier. Vieux eza wapi? Babi champion kufi. Vieux eza wapi? Nga be aza te. Eske kimi eza? Nga lobi ake wapi? Babengi biso, bayebisi biso bato bazo mo nyonso azoya, vieux aza wapi? Voilà, edingo akufa. Tala bino, tala nazoba na bino, nga naza mwana Matete. Vieux akufa, biso bana Matete enga oza nde likambo ti. Tala edingo, matanga ezalaka mpe awa te. Edingo tokolala somida mpe lokola babuki somida nasi, tokende soki wapi, soki wapi, soki na city train. Bino bozomona edingo epamba, bozomona kaka oyo église Kimbangisi oyo soki nini. Edingo aza mokili mobimba. Edingo akufa, bino kaka ndenge nazokita kaka na arrêt wana, ntango nayaki na car na ngai natie wana, edingo yakufa, mais kaka na ngai namona kaka bato ebele. Kutu natuni kuna wapi vedi oyo, eloko moko eza nango te viapo po biso to bakolo Matete lipasa ti bino. Yango wana ngai nakoloba kaka nanga kaka ti bolingi boboma nga, bokoka te, ekosimba kutu te. Nakobanda kolobaka kaka, bato na soloka bokomona Nzambe te. Preuve à l'appui na kati ya mabe. Voilà. Ti na kati ya palais. Ok. Ndako ya papa Paul. Yango wana oyi babengaki kutu Paul, babengaki Paul. Kanga na photo papa, photo papa eza na kati. Kitoko ata moke te. Yaka na foto ya papa, bamonake eza montage te. Toza nde na ndako ya vedi oyo eza quartier, tobe yango quartier Vitamine, na nsima mai ya Matete. Eza quartier moko marécage, ezindaka, donc soki mbula ebeti ezalaka sombo. Donc yango wana gouvernement mpe kotala kaka vieux champion parcelle kote oyo, etalaka tala kuna. Donc soki mbula ebeti ezindaka mpena makasi, ezindaka. Ozomona, bomona foto mama, tozomona foto ya ye mei papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe. Kitoko te vieux di ye wana. Tala pale kutu yango wana, télévision yango wana ezotalama nango, bato balali nanu, tobona soki odéranger bango. Papa José Masala, le parsec du chef, omoni yo moko makambo olukelaki papa po koma kaka, koma kaka ozwa na précision mpo mokonzi alobi apo Salimba mwana mongala très courageux, yakitaka na terrain. Voilà. Mama, komona lisusu obosani Angel, Angel ye tola mosi na pongi. Olimbisa mama, ale otika pesa nano papa Simon Mokiangani mbote kuna na Brazzaville. Voilà, na bandimi nyonso opesa bango mbote. Voilà, papa chef asoleli yo mpe mwana papa, loba. Ah, papa Yawe, tokoloba nini? Nzambe na ngai, biso tofukamaka topesa Yawe lokumu. Voilà. Yawe, biso mokombo ya biso te, ya yo. Donc yo nde moto Lakisa foto ya papa wana. Ozokamba nde moto okamba molimo, biso te. Mais biso toyeka kovérifier formation, toza na base. Donc ndako yango, papa, mwana na yo, tozwi sango mabe te. Moto akokufa, moto nyonso akokufa. Nde na bi Saint Paul akokufa te, Saint Paul akokufa na ye neti nga. Me nga mpo salimba sikoyo nanu te, nga naza nanu mpo nasikusa lokuta ya bato na soloka. Ale botumbola maboko, mbote mpona papa. Voilà, kitoko kitoko, merci beaucoup. Bonjour, bonjour, Yaedi. Bonjour, papa. Bon, Yaedi, biso toza la Brazzaville. Sango eyebi biso ke yo okufi. Oza so envie te ba parti na internet bon nga toka na mono na beach awa. Ya elekeli nga yo moko loba eza ndeni ya edi ya edi loba na bato ayoko nani. Ah, wana yali banguna oyo balingi mpasi moko kimbangu te. Oui. Bazokosa ke edi bakufi. Ouais ouais. Naza en vie na pouvoir ya papa Simon Kimbangu. Ouais. Kiangani. Ye aza kosimba ngai. Ok. Nani nakufi te. Oza no en vie. Naza en vie. Mais bapanzi ba photo na internet hein, yo okufi. Donc moni Nzambe Simon Kimbangu aza songi songi. Eh. Ngai na beach na moni yo sikoyo live. Sikoyo na Brazzaville esani. Nayaki pa ya moninga moko akufeli papa, papa moto abokoli ngai bana bomwana. Okay. Abokoli ngai nayoki akufi, nayaki kokabola mawa na baninga, sika nakomi kozonga Kinshasa. Bandeko ya edi yeyo akufi na ye te, aza en vie, ayaki nde Brazzaville matanga ya ndeko ya papa abokolaka ye, sikoyo asilisi azozonga nde Kinshasa. Nzambe aza songi songi, nga pe nde na tour na beach namoni ya edi. Donc moto apanzaki sango wana papa Simon Kimbangu akolanda vraiment, donc ya edi yeyo vraiment. Merci mingi. Naza na bomoi, naza nzoto makasi, na nguya papa Simon Kimbangu, tokokosa médaille te waya ba Satan. Okay. Oyo balingi te edingwa bana papa Simon Kimbangu. Mais bakolonga ngai te. Papa Simon Kimbangu kiangani ye nde ali nzambe na ngai. Okay. Ye moto azosala nyonso mpo ngai nazala en vie. Merci Edi. Alors oyo azopanza sango ndenge wana apanza mais papa akolanda ye. Eza bongo. Merci. Merci Edi. Zakari Mwamba, Petit Zacle. Petit Zacle. Zakari Mwamba, Petit Zacle. Zakari Mwamba. Allez, Petit Zacle. Petit Zacle. Petit Zacle Mwamba, papa na prince.